Na ville province ya Kinshasa, tokoluka lisusu te bisika ya kolia kitoko to mpe ya komela kitoko. Restaurant Ici c'est Paris, chez Mama Solange Babingi, solution bongele meso mwene. Olingi olia kitoko, biloko ya goût, ya kotumba, ya kobabola, biloko ya bio, kima na lombango na restaurant Ici c'est Paris, chez Mama Solange Babingi, mama ni mama, mama paradis. Okolia elengi oyo wapi? Awa na restaurant Ici c'est Paris, okokuta baservice ya kafukafu, lokola service traiteur ekuba, organisation ya baanniversaire, dîner des entreprises mpe bamariage na bino. Babetaka yango dada na ndenge akosakana te. Bana Poto, badiaspora, bomoni bisika ya kose détendre yango oyo, mpo Mama Solange Babingi El Paradiso aza coordonnatrice mpe fondatrice ya Association congolaise des femmes de la diaspora. Awa nde basi mobimba ya diaspora bisika base détendaka. Tala lengi oyo wapi! Mpe atieli bango bachambre ya kitoko mpo na baséjour na bango. Otuninga restaurant Ici c'est Paris ezalaka wapi? Hey! Ti lelo oyebaka kaka Kisasango te? Yoka bien, ezwami na avenue Kimbondo, numéro 606, référence avant virage ya école Joelite, na commune ya Bandalungwa. Oza mobimba. Restaurant Ici c'est Paris, chez Mama Solange Babingi, bilenge ezongi na Bandal. Ndeko, bilenge ezongi kitoko ko. Yoka jolibilité, goût, fraîcheur oyo wapi! Yoka elengi. Mwasi Nzambe, mwasi Seigneur, Mama Solange Babingi El Paradiso atieli biso bijou kitoko. Qui du mieux? Ndeko, est-ce que tension ça va? Cholestérol ça va? Ekeye.